Shalom libota na Nzambe, eza ngai ndeko wabino Didier, papa Didier pour les autres. Naeko pesa bino message Nzambe atalisi ngai na butu oyo eliki 2 jours passés. Ezalaki butu ya le 15 protokoma na tongo ya le 16. Nakokende tout droit na message na ngai après toko tala ba commentaire ni toko sala par après. Nazali mobali ya Mama Adeline Oya Adeline Télévision. Bon, d'habitude nazala na sima, mais lelo message sengi ke na bimangai moko pona na pesa message ona na libota na Nzambe. Mama ebisa ngai, Mama Adeline ebisa ngai bino message oyo sengi yo moko loba pona libota a comprendre pe nini oyo Nzambe alobi kati na yo. Pour ceux qui ont un bimisi dans le lobby, peut-être exala penda bien saisité. Donc yomoko ba détail ba nini yom te bien bien loba na libota na Nzambe. Ya o moninga bien aimé na yo kotal sabino message. Ezala ki butu à les 15 na ba 22h comme d'habitude na madame to bondeli na biso to bondeli sili et c'est là que nous là pour lobby musala. Nalali nangai et komaki ba 3h30 nalamuki mais avant nalamuka na mulungi moko na bisibino mulungi moko bien aimé impossible na mona na mulungi na ngwana te mutoki nzoto mbimana toki donc ngabi oh c'est comme si les fenêtres n'étaient pas ouvertes dans la journée et pourtant na bisoi madame ba fenêtre fungama mais na moni pe ba fenêtre ezaki ya kufungama nabi oh makamnino na la muki malamukuwa mabolongo na se mais natali na moni porte ya salon za ko fuma na moni madame azali kuna azako meka pusika bana fallait répondre na batu bazako komela na mitune belé fallait ko répondre puisque WhatsApp na et tonda moi mais il fallait bana répondre bon ça va mais ça la paix aux attentes ya kolala mais na moni ke ti wana azali kaka ko répondre batu ngai bon afuka mimala moko na bani ko bondela na komisi Nzambe na ngai comme d'habitude na sengi bolimbisi et puis tant on a ko senga présence à Molimo Santo na prière na ngai na mona mbala moko bu c'est comme si ba meminga ko mima bina bu esprit na ngai ke ipu et yo tal sanga sikoyo ba tremblement de terre na na mona ba ndako zo koya ba biloko zoko dindaka ba bâtiment ba nzete zoko kweyaka donc scène moko somo terrifiant bien aimé tala na uti na mulungu na mbala moko na ba nosamela yo mona susu ma manengo et ça linga penza passe et puis na ka mungongo moko zolo balangai omoni makambo ngai binazo mona na yebi kezai présence akolo ngai binazo mona nkolo abi makambo yo elekaki na Birmanie na avril 2015. Ah. Abi oui, elekaki na Birmanie na avril 2015. Tanga zo yebisa nga ndenge wana mbala moko na makanisi na bani ko bunda nga abi funa ko madate oyo. Na ko madate oyo parce que d'habitude soki pe na bimi na ba vision wana so ina zongi na zonga mbala moko te na nina ngozaka pasi pona na zonga na place oyo na bimeli ngabite oyo loko eza makamoko sérieux vraiment fona koma yango data yango ko lazo talisa ngai nazo bunda ko lazo loba na nazo kanisa lolengini na ko bimela mais na forcer tout esprit na nga ebimi na dû bik na fait yango bien aimé faut bik na fait zalaka nga na rata makambe bele nzamba talisa nga mais wa bik na fait zalaka te na no kansaka no nazo chama na mutu na ngai nzokande et banai ko kota nango mais etant na komena tongo ezaite mais depuis wana na koma yele big na ngai donc stylo na ngai na loba ezanga raté na feuille na ngai ezala pembeni pona kokoma oka onza ma révéler nga likambo na koma mbala moko na juka lobuko na ngana moi pongi wana mbala moko na ju stylo na ngai na feuille na komi date ngo na place. Allez, na selpe tout, na zonction na pongi, nzamba selpe ngulu, na zonka susu na scène na vision wana.
nzambe abi na omoni ngabi na moni yango na moni abi wono zo monana eza muke o ezo ya la 3 fois ou 4 fois plus 3 fois ou 4 fois plus ngabi nzambe makamnuni oyo abi oui nazana kanda c'est la goutte d'eau qui a déversé la vase donc kanda ya nzambe etondi mingi na motema sikoyo ebandi kobima donc moya bombe ya société abi naza na kanda puisque bata mokili bazoyoka te makambo nga nazoloba même bana nga bazosala makambo moko oyo eza impossible abomination na miso na ngai nzambe asiliki mabe ngai abi kolo metango bandoloba kaka ndenge wana kala mingi te namona bafissure banosala mabenene bafissure donc mabele bani kofungwama badistance ongo 1 km distance pendant 1 km nzela ezokende molai et puis immeuble bâtiment banzete bato baza kodinda somo c'était terrifiant bien aimé terrifiant nazoyebisa yo natali boye ngai abi nzambe makambo nini oyo ezosalema abi ça sera comme ça puisque bozoyokela ngaka sauté naloba bozoyoka te même bakonzi ya mboka partout nazomona peuple ya azali vraiment délaissé et le comment je ça maté pour na bas peuple ngai bikolo limbisa bi non nazana kanda et du coup na lamuki ekatani mbala moko na vana ngabi na que ça petit besoin tant la lamuki brusquement donc choc wana mbala moko la musa ngai na sali petit besoin na zongi na bandu boni la susu papa ale ngai wana na koti susu na kati na ndoto nzambe alobi na ngai alobi makambo oyo bakonzi ya mboka bazosala même na mboka bino bovandi nazosepela nango ata moke te même kuna so otali na Afrique pe kuna makambo ya malonga eza te peuple aza délaissé mutu moko azosokipe na peuple te bakonzi yango kaka eza bango moko bakosouffrir babiloko na ndenge na bango entre temps bapesa kaka ata ndambo epa peuple ezosalema te epuis na bino bana na nga bampate na ngai oyo nga na pona oyo nga nazotya motema bozosalela ngai ndenge esengeli te alors se nona eute ekoleka nzambe sikoyo atalisi nga likambo mosusu bo likambo yango eza pas vraiment en rapport direct, mais ils ont quand même un rapport dans ma tremblement de terre. Mais pour continuer à me faire un tremblement de terre, ils ont ils ont 3 ou 4 fois plus. Donc pour na kanda na zanango, il faut que ça makaka. Pour ndenge na zotale makam, besoin de changer le thème na binote. Bon, on a vu que c'est non après et le cas. Après ebisingai omoni pasteur wana omoni musala nzambe wana oyo yebi wana ngabi na moni ebisingai aibi ko se camoufler aibi ko se camoufler abi oui assez camouflaka vraiment kitoko ngana kamo abi oui aibi vraiment ko se camoufler abi lo lenge ya zali wana baza ebele oyo ba se camoufler bazo benga ba serviteur de Dieu bazo benga ba frère en Christ bazo benga ba sœur en Christ mais bazo se camoufler ba ko sala makambo ndenge sengelité nzambe siko azotalisa nga lo lenge bato na kati na ba mangomba na ba église bazo se camoufler croyant que baza ba vrai prédicateur ba vrai sœur frère mais eloko mon côté de bato bazobongo la mitema te tala kana nzambe place za ekota na rozo mosumo mukena loba makama tre maman de teroyo na si na yebisa ki amo pa ya momo na nzambe maman Adeline il y a de cela 5 ou 6 semaines na yebisa ki situation et puis on a une de vidéo na ye atalisaki libota na nzambe ndenge kanda ya nzambe ezali koloba ke bato ba changer ba bongo la mitema wana ezali première fois
Alors, deuxième fois, où on a matali singa susu, donc, namoni que c'est trop, eza makasi, on a mis en awa, na libota, bien aimé to bondela. Pour te bondela. Bon, na ko commenter un peu après. Alors, nazonga muke na vision wana, zamba ebisinga makambo ya pasteur wana. Ebe moni pasteur wana, aebi vraiment que c'est camouflé. Eza ye mon côté baza belé, ba pasteur baza réputé, ba frère pe, ba sœur en Christ, donc belé, bazo ça l'assemblée ko bon na mitema, mais bazo bon na mitema na mutu. Baza ka na position ba on balingi bazalela. Balingi tellement les choses de ce monde, makambo ya futilité o ya tinate, ya onde bango bazo ngovanda na yango. Mais ko bon na mitema, balingi te, baza ba hypocrite. Ngai na ole la rama na zamekolo limbisa bana bazara bana tokoye ba tout ça là o esengo les volonté na yo et voilà na la mukaki après donc voilà il y a déjà 3h30 na le baki tokoye ba 6h après te au bondana madame allez na kenanga na douche na sukola pona ke on sala et voilà na douche na omona Molimo Santo azolo balanga to bani ko sona Molimo Santo abi oyebi problème oyo ba ebisio ya camouflage abi oyebi tango ozalaki na internat okuta pe na situation wana na vani na zo kansanga bi tango na zana internat so na kuta na situation mbala moko ngabi oui je me rappelle mais non na zo ba tango ke no buka ba manga epa ya basango puisque basango tokoli na internat bazalaki na bilanga na bango baplantation mingi mo bamangie bavocatier bazali na mwa banzete ebele bo souvent tokokende na biso kuna na era ya pause na biso barécréation week-end de fois mpe tokokende na biso mona tozobukabuka bamamanga bamapela tozobukabuka alors souvent so mati na banzete ezokutana na caméléon. Alors on s'est rappelé un jour na matin na nzete na buki wa manga na buki et pebe na nga caméléon moko azalaki wana nga na mona na ngati na kiti allez collecte ozalaki na ye amati pe uti abuki buki ba manga pe metanga akiti abisinga didi omoni ba caméléon tinga na moni deux caméléons place ozalaki na monso ayi mo liboso wana ngabi non na moni te abi oui na moni ba caméléon Balamoko, mais c'est pas vrai. Oui, Alex, au monde, on a donc, Azalaki vraiment identique. Au moni caméléon, Azalaki fait, na feuille, ya manga, Azalaki fait, on dit mankou tout donc, azu penza, le lenge, poso, ya likasa nezali. Alors, on dit, mon sang habillé, bon, voilà. Au moni makamon, nezali. Donc, yango, wana, Makamususu ezali yozomona que non c'est le vrai mais c'est le faux en question. Donc ça dit que le faux baza au batama na kati ya le vrai. Tant bazo présenter ango au mona neti nde ya solo. Et puis ayebisi ngai ozo batango ozali na bondo okola na mboka na bino kuna na Congo. Tango okola ba seria président na bino wana akala. Abi ezali na ba billet ezali amenene wana bo bacha photo na ye donc bacha effigie ya ye président et puis na kati ezaki sur na moi sur otali otie bien mo likolo na soleil au mona na kati on dirait photo ne sur ezako na zo bimamo mke flou et puis to mona filigrane na kati filigrane mo singamo ezalaki wana to ilaksaki no mbongo wana ezali vrai. Alors, bano le gandeni, sur le bataille sur bio non sur la vraie. Abino, wana no kansande, moni mo santa bisinga que non, wana no kansande c'est vrai, mais non, c'était le faux dans le vrai. Ezalaki wa ocha boye ba ju billet ngo, ba bengi 10 personnes, 8 ba ba non, o ya faux et ça vrai. Mais en réalité, eza billet oyo ba tu mi balé ba ndimi que ezali vrai, ya ondem te ça vrai. Moni moso tata singa makabe belé wana mais pour na kolobaka eza lié na makambo ya camouflage wana na pesika deux exemples wana aibsengo moni makambo ndenge ezali la vanne ngabi oui batu belé baza wana bazo kolinga bongo na mitema te
baza kokosa koya na nzambe mais batiki nanu makambo na bango te. Et pourtant bien aimé, et pourtant kolo Yesu Masiya azotalisa biso yabi te soki boye pa na ngai boya na bosembo nyonso bomema oyo esili kozala salite nyonso ya bino nga na koyamba yango mpe napesa bino vie ya sika. Bien aimé, ozo se prétendre ye na Christ, entre temps ozwi mikumba na yo obombi yango eloko omema mpa ya Christ. Yango ni nzambe azosilika. Nzambe azosilika mpona makambo oyo. Bien aimé, to changer. Et puis atalisi nga lisusu makambo ya dépouillement. Nzambe aza na posa ya dépouillement ya mitema. Dépouillement extérieur kolo na bieza bien. Mais dépouillement extérieur, intérieur dans le bas, il y a un des mieux. Donc, tout d'abord, il faut oyeba ko bongo la motema na yo, kati na yo nengo zali wana. So yi motema na yo, o bongo li yango, otiki. Makambo nyonso Galate 5, 19, 21, zotalisa biso, makambo mabe wana ba orgie, ba ko passer temps na makambo na buzo, ba na songi na mensonge, tout ça, ce que tu as bien aimé, il y a un nzambe a receveur nango. Tant que tu as un moko qui na Galate 5, 22, il y a 9 fruits à Saint-Esprit bien aimé. Au talisi yango na libota partout aux okende. Ya on bimon na nzambe ba koye ba ina misala na ye. Mon nzambe ba koye ba ina apparence te kaka beauté. Saint-Esprit abando talisa ndeko moko na moko e ba te oya zayenga. Bato balingi osu balingi compagnie ya Saint-Esprit te. Molimo santo kole Yesu abina kei na tigi bino orphelin na rotine ya bino notre consolateur. Oya kozala guide na bino, oya kozala consolateur na bino, oya koyeba ko défendre bino na tango makambo ya ndongo ba ofunda bino, mais lui sera là pour vous défendre. Bien aimé, avocat na biso, ami na biso infidèle, ami na biso fidèle. Akotalisa biso bolingo ndenge ezalaka. Mais biso tolingi te. Yango ozomona mutu avandi kati na libota na yo bien aimé azosala mabe koyeba te tamba yako biso no fulani ne mutu asala makambo okamwe na yo mutu na yo muko okamwe obi, mais ce n'est pas vrai. Hein? Il faut batalisa ba yebiso ti yo bon pena musu bandi ko mona yango nzamba no fungolo miso po mona après exactement sur retard ça sali ba dégâts moko makasi. C'est plus que tolingi ko tambola longo la molimo santo te bien aimé. Problème na biso ngo wana. Et l'ennemi en question a une stratégie moko makasi. Donc azo pe sa biso tenter tolonga. Azo pe sa biso tenter. Et pourtant je suis un oui te bien biso que ceux qui t'ont utilisé parole la biso comme étendard que ezan zela la biso bien aimé balabi toza ba longi nous serons de vainqueurs. Mais bateau ba bien bazala ba vainqueurs baza tango nyonso ko échouer. C'est plus que munguna oyo tozo bunda na ye azala ba stratégie moko ya te onima ko te. Donc il faut ça la mutu ya mabondeli bien aimé. Il faut ça la mutu oyo ami pesi penza na makambo nkolo ozala kondima ozala foi kondima wana ozala ngo bien aimé foi oyo babi que c'est capable de déplacer la montagne. C'est-à-dire que les camo ils se poser pa na yo oyo ezomona keza likolo na yo bien aimé na kati na kondima na yo ozo kolongola ngo ozo kubwaka ngo kuna maladi oyo eza makasi tango ozo bondela okoti mabondeli na yo omona ke maladi wana ekei. C'est plus que ça na kondima te nzambe yo ndimela akosunga yo pe akosala minene. Et puis omona ngo tango bondeli ngo wana poza na kondima pe eza kokokisa. Bien aimé, le royaume des cieux appartient aux courageux. Et ça, quand la bateau va lendama, baronde barokota, na royaume dessus. Bah bien, monsieur, t'es allé du roi du soir tonga. T'as la raison une côte singa na yo, ngo tonga bateau batonga bayebi. Des fois pendant côte ça singa na kati ya tonga na za rapase, mon les jours rataka. Monsieur faut sur la tabalinette, sur le balinette, au côte ça bien. Monsieur mon faut payer ça mouina pour mon bien. Donc ça dit que les autres singa biso moi ba stratégie pe le quoi la munguna zo sala ba stratégie biso be faut appliquer ba stratégie ndenge na ndenge bien aimé ba stratégie na biso za ndenge ni soki toza makasi na mabondeli jeûne et prière
et puis toujours temps na biso ya koyeba kobondela ozwa temps na yo kobondela bien aimé zwaka temps ya kobondela ça la système ceux qui vous ont la famille ça la système à rotation vous bondela de partir à minuit lobandi minuit boutique 3h du matin bouquet 6h bouquet 9h ou 10h après bouquet na 12h et puis bobaluki comme vous baluka vous avez la sens ya montre ndenge allez les 4 points cardinaux nord sud est ouest ndenge na batanga nyoso zelo kola ozo lamba moto wana ya bilei so o tie biloko na yo si so lamba olongoli wana resho o mona moto ketika moto wana eza siko lokola obandaki na minuit olongo olambi biloko na yo olongoli donc moto wana e okende ti po e comme oza sur na moto pendate o mona ti ba 3h du matin soki o chauffer sur ma bonde na yo lituko na comme sur moto car non ça dit que ndako na yo makam na yo eza moto monguna moyen sala ba intervention ezate c'est plus que relais au salam mais ce qui relais au salamate c'est ça et pas monguna profitera puisque la Bible nous dit que il rôde tout autour de nous pour na koyeba ko jouera occasion à côté pas ça donc juste zalaika pour na koyeba ko lendisa bien aimé la situation que si yango mais il faut tous en kondima wana bien aimé kondima na biso ya onde ke kotsa biso na bokonza likolo ezate na makambo ya pamba non il faut totika ko songi ko boma maloba mabe pa ya batu totika likunya totika makambo nyoso tu ya mabe wana o nzamba lingite bien aimé. Et puis tout ça là dépouillement est solo dépouillement où il y a biso ya bino bandiko basi dépouillement bozo sala wana oui c'est bien mais faut bo sala ngo ya mutema moko beaucoup sabatute botika ba extravagance peut-être ko tshaba ba maquillage makasi wana ils peut ça passe au moins il faut eza yote soko mital bi au moins eza na ngo yote pour maquillage il est tellement trop soko tale au moins kitala kitata la yebi que non elongi ozo présenter eza yote ozo mona wana et puis yo poye bien nzamba zo sepela na biloko wana te bandeko mibali pe dépouillement ezala ne uti tant ozo wuta na kati na motema na yo ezobima na bato bamona okwa mobali ya solo pa mibali lokwa mibali kaka ndenge wana non nazolo comprendre makambo nazoloba donc faut zala mobali penza ya mobali ya bien ezate mobali ya lokola mwasi lokola non c'est pas ça kolata pe ba bilamba moko oyo ezo sala bien te na miso ya Nzambe donc ça dit que muto oyo aza depuis kati na ye oyo atiki mabe atiki makambo ya malamu ya mabe wana esala na miso ya Nzambe za abomination au moins que ils ont reflété pe na cornaille. Là je parle de vrai puisque ba faux ba camoufleur bazali. Ba to ba se camoufler pe bazali. Mais celui qui a le Saint-Esprit bien-aimé a comprendre que mutoyo a se dépouiller ya lokuta mutoyo a faux. Ya on que faut to kangama na Saint-Esprit a relaxa biso le lengi ni to kotambola sena mokili oyo bien-aimé. Message en Nzambe yango wana Nzambe azo sepelate Nzambe za na kanda bien-aimé. Talisingai et puis donc na elo salingai somo c'est plus que tant nzamba talisinga date wana ya avril 2015 tant na lamuka na tongo na mekutala na Google Nathalie ngai nzambe makambo nino komisi okomi kotalisanga makambo boye et c'était correct na moni tremblement de terre mo zalaki na 2012 Yami Baliza en 2015, Moussou Souzagi en 2019. Et les gens m'attendent si en avril ou en 2015. Et ça qui la magnitude il y a 6,9, c'est-à-dire tout le barata 7. Magnitude donne les force il y a tremblement de terre. Donc les aïe pendant tout le bandé ni makasi penza te. Vous mais si quoi tant que nous soukola Moni mon centre total sanga abino. Au moins, pour la comment on se pose la question à mon conzam, il y a 3 ou 4 fois plus. 3 ou 4 fois plus en gros, puisque la monnaie tremblement de terre en gros, bah, tu vas faire ce qui va y a 3 ou 5 personnes. Tant que nous allons
molimo sota bi non non makanisa nzambe eza yo te. Donc na pringa mo na zongi lisusu nga bepa ya nzambe 1 égale 1000 1000 égale 1. Donc nzambe aza na ba calcul na ye. Tiens solo ba ya oyo ko ye ke ya la makasi. Donc c'est à dire que molimo santa talisi nga bi et eza na niveau ya gravité nango. Donc magnitude wana eza force eza force ya tremblement de terre ndenge ça. Donc peut-être place 2 immeubles ezokwea mbala moko après bien mosusu 10 minutes bien 4 minutes mosusu kwei wana ezala lokola 10 immeubles mbala moko kwei babatime kwei mbala moko et puis kala mingi te événement mosusu esala misusu bien baimmeuble mosusu kwei mbala moko. Donc eza force wana nde motu ekotenir compte na nyonso wana. Molimo santo talisi yango molimo santo nova na ye papa anga bia bon na comprendre puisque na ndokotala na makanisi na ngai bon peut-être jamais comme nzama no système abina ko frapper penza so ba o changer te. Donc naza ko planifier na sala penza ya mabe yango bien aimé ngai ndeko na bino na ememeli bino maloba oyo na eka pona passer message moi ba commentaire avec wana ezaka pona ko compléter. Donc message ezali nzambe azosepelati aza na kanda akofrape tala ba message bandeko bazozwa derrièrement mumu na nzambe mama Deline azwaki mpe aye message awa atali lolenge nzambe asepelaki te na mboka biso tovandi konza mboka azali na posa asala orphelinat ndenge nzambe atalisaki nzambe asepelaki te pour la construction orphelinat. Pourquoi? C'est plus que présence à parents et parents na bazawapi. Point d'interrogation. Nzambe asepelaki te. Alors je continue sur le bac non mitema bateau, ils ont changé même banana ye. Mais chaque fois ils insisté que ba o ba olanda ye, ba o ya ye akobatela. Bien aimé ba o ya nzambe. Yango tango koki bien aimé luka kozala na part ya nzambe. On ne peut pas être chaud et puis froid, non. Il faut faire la part des choses. Soit on est froid, soit on est chaud. Yuma na nzambe muko ozala ba concert mokili muko ba concert nzambe ozawana muko osala makambo ya mokili muko osala makambo yo nzamba zo sepela ngo ozala position te. La Bible nous dit qu'il ne faut pas être chaud et froid. Soit on est chaud, soit on est froid. Bien-aimé, nzamba zo belela biso to changer. Tolanda makomi na ye tokozala balongi tozala ba oyo bakolendisama. Bien-aimé, moto ya kokota royaume de cieux il faut azala makasi oza paresseux passe tango oza zolozolo passe. Bien-aimé, tozala makasi so toza molende tokomona ya minene yango oyo nazalaki nango mpona lelo yo ndeko oyoki ngai partager message oyo yebisa bandeko kino situation eza malamu te. Nzambe aza na posa abebisa susu apinir non seulement ba oyo bazosambela na bakonzi ya mboka partout par là puisque peuple azomona clarté, peuple aza délaissé à lui-même. Nzambe aza na kanda yango nayeki epai na bino bien-aimé tobondela nzambe aépargne baoyo ya ye ayoka mawa asala nengona te puisque tremblement de terre natala ya nzambe atalisi nga abi eza plus que ça. Et nani kobosa likambo moko ke tanga yebisa ngai ezala plus de 3 ou 4 fois mbala monaki mopepe uti na libanda na kota mai mopepe moko makasi eye kote ya mabele epanzi biloko nyonso bandoko ozala mopepe moko impossible et puis banzele ezofungwama biloko ezodinda bato bazokodinda. Bien mais c'était ahurissant pasi na mawa esalinga mawa ti sikoyo esalanga mpenza bien te ke likambo wana soki ekomeli biso eza pasi. Bien aimé, yango ngai na yo bien aimé tobondela nzambe aza na posa nde tochange oui tokobondela nzambe mpe akoyokama me tochange nde mitema na biso tozonga na makolo na ye akolo yesu masiya toloba kolo toyepa na yo toyei tosala oyo eza volonté na yo baba na biso toluka oyo eza royaume de cieux d'abord
ba besoin na biso ki yande après. Koluka royaume de ces années, ko ça la volonté en Nzambe, ko ça la volonté en Nzambe zani ya kaka ko iba ko sa posa na ndenge makomi zoloba. Totanga la Bible na biso, toza monte ya malamu, totika likunya, totika ko zolo la bato, ko finga bato, makambo mabe wana bien aimé totika. Je suis un 8 c'est à l'issue du son na lobby que ceux qui doivent appliquer parole de Dieu, bien aimé, toza la balongi. Na ceux qui wana puisque ça a un message. Tokoya malasima peut-être na ba message mususu, pourquoi pas peut-être na ba mate pour na koyeba ko sunga libota na Nzambe. Merci bo tikala na kimia na Yesu. Amen.